Mbote na balandi nyonso ya Fantastique Info Télévision. Eh, c'est votre humble serviteur na nkombo ya Monsieur Zephyrin Tita oyo azali moko bapanzi sango moko ya basoda du peuple na kati ya eh, chaîne oyo bolingaka bino banso bolandi biso bolandaka biso opesa biso confiance ba diaspora mboka pourquoi pas na bandeko bazali na Kolwezi na Kisangani e, na kati ya Tanganyika pourquoi pas na kati ya Lubumbashi mobimba topesi bino bambote ya trop bolanda biso euh, toujours na cadre ya découverte na kati ya ville province ya Kinshasa oyo wapi tosali lisusu moko na recherche monene oyo wapi bandeko mosusu bayebaki te kasi bayokaka yango na matoi kasi nano bamona te bolanda biso na émission biso mokolo lelo elongo na intervenant na biso azali liboso na biso le doyen papa na biso azali moko ya bahabitant et ancien na kati ya Nsele. Mbote papa. Mbote. Kombo nani papa na biso? Kombo nanga papa Ringo. Papa Ringo, awa tozali bongo awa wapi? Toza na nganda sese, toza na nganda sese esika masanga ya sese ebanda kobima. Esika masanga nganda sese ebanda kobima. Talisa balanda Fantastique Info Télévision, balandi yo mbala ya liboso papa Ringo. Eh, yo na kati ya mboka oyo ya kati ya nganda sese, nganda sese elingi koloba nini? Ezali quartier ou bien ezali kaka kombo moko bapesa à l'époque yango wana etikala na kati ya mabele oyo? Oyo babengaka yango mingi village nganda sese, c'est-à-dire toyaki awa uniquement mpona komata mambila ya sese. Soki oki kombo sese, ezali mambila ya sese ya mai ebale. Nde toyaki famille mobimba mpo ata kovanda awa, moko alandi mosusu, moko alandi mosusu, ti jusqu'à depuis 72 ti jusqu'à lelo tozozala toujours awa. Bamosusu bakufi, mosusu bazo remplace, bana mpe babotami, mboka ekomi monene, toujours kaka na masanga ya sese. Yango nde vie na biso mobimba, tovandi na nganda sese uniquement kaka mpona makambo etali sese. Vraiment, awa azobeta lisolo, ozotala ti balanda Fantastique Info TV depuis 1972 kino lelo, bamisusu bakufa, bamisusu bazali toujours en vie neti bino par exemple. Tala ti balanda Fantastique Info, boutaka wapi pour que bokóma na kati ya manganda sese awa wapi pesa kombo? Voilà, toutaki bangala. Eza na papa na biso moko ayaki awa na nganda sese, ayoki ke mambila eza kota, amonaka mambila. Ntango amoni mambila... Mambila, c'est-à-dire quoi? Cela veut dire quoi? Sese. Bambila. Bambila sese oyo ya mai. Toza na rapia wana, eza babengaka sese na de palme, ezali mambila oyo ya mboka, mais tolandelaka mingi masanga ya sese na se. Ntango andi yango, papa na komona ya Moleka oyo abandisaki mboka oyo, aye kokuta papa moko, bato ya Bandundu banda kosala bapeshe na bango landu na baza bango mibale, nabosani mosusu kombo mwa moke koya yango. Nde sikoyo bavandi bango misato. Après aye kobeta, bayoki sikoyo ke no papa Moleka azwi mambila na nganda sese na se moko ya mboka moko eza wana entre Kinkole na Mikonga. Wana olobi boutaki mboka nini? Euti Équateur. Outi Équateur, kaka bozwi nzela ya mai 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 mai. Voilà, bariverain. Nde ntango ya kodécouvrir yango, à partir wana nde moko na moko abandi kobenga te: "Nga nazwi mambila, eza kote oyo." Masanga ebandi kobima ti zamba monene ezalaki awa, mboka mobakika banzete na banzete, eloko moko eza te. Po obima na prince ezalaki problème. Yango wana ti ntango professeur Etana aye kosisa klasi, ye mpe lokola azalaki moko ya mboka, bato ya mboka, ayebi ntina valeur, abengi mpe bandeko bayei. Tozalaki na Mali Congo, tozalaki na papa Ambara, tozalaki na papa abosana komona papa Moleka wana touti kotanga papa. Bazalaki bapapa mwa ebele babandi koya, nde bapapa Joi, banani, balikengelo, groupe nyonso ya liboso na bandi koya. Ntango bandi koya, moko na moko abandi kolanda famille etini. Lelo nde ekomi mboka monene boye, bango nde bato bazalaki. C'est-à-dire soki otali bien, elingi koloba ete nganda sese etongami na maboko ya bangande, bangala. Bangala, bangala. Bangala nde batongi mboka oyo. Eza libinza bamoin, bango nde bato batongi mboka, bato ya Sud Ubangi. Bato ya Sud Ubangi. Maintenant, pour que yango ete bakomaki na mabele oyo, bosalaki ndenge nini pour que bomona makada, bomona boulevard? Po parce que lobi ete Zamba ezalaki vraiment tellement makasi, banzete etondisamaki ya sese. Moko oyo azalaki na ntango wana, ye mpe abandaki kotanga ntango ayoki bandeko nde bazomata mambila koto, azoya na Vespa na ye koya kotala ti nde kopesa idée. Ntango asisi classe, aki docteur en droit, nde aye kosala sikoyo, asengi babo basala nzela wana, boulevard tozomona, tobima na kuna nini ezalaki kokoto. Route nationale. Nde aye kosala sikoyo nini wana, nde bakaboyi mapango, ekomi sikoyo mboka ndenge ozomona, babenga yango village Nganda Sese. Village Nganda Sese. Balandi ya Fantastique Info TV, tosengi na bino bopartage balien, tosengi na bino boclique na oyo babengi bongo kotia like, tosengi na bino lisusu boaime video oyo. Na oyo wapi oza na commentaire, oza na question ya kotuna, oza na besoin basala yo recherche ya motindo yai, contacte numéro ezali wana affiché, okozala jamais dessus. Papa na biso, talisa balandi ya Fantastique Info TV. Ezalaka esengo mingi komona bino badoyen bao boyebi ndenge mboka etongwami, kokutana na bino et puis kopanza sango bandeko bayebi nanu te na bayo bakenda libanda mboka, oyo bamona nanu Nganda Sese te. Mais talisa balandi ya Fantastique bazolanda lisusu na mokolo ya lelo, badiaspora elongo mama na biso Germain Limbaya, pourquoi pas na papa na biso grand père Nzubila, grand Gilles, oyo wapi mama Gilles aza na kati ya France et puis grand père aza na niveau na mikili ya kaka na biso na capitale, na maboko ya mabele ya baancêtre, na baséjour ne na kati ya Kinshasa. Maintenant, par rapport oyo etali bongo komona ete route ya Nganda Sese oyo, et puis kotala lisusu oyo abengi bongo à l'époque wana e bodécouvraki sese oyo, vente na yango bandaki kosala yango epai banani, tant que na moment wana nzela ezalaki te, bozalaki na difficulté ya koyeba kobima route nationale numéro 1? Ok, ntango masanga ebandi kobima, nde sikoyo basi na biso bazokende koteka na Barumbu, bazokende koteka na Ngaba, bazokende koteka na Lemba, mosusu bazokende koteka na Kingasani, mosusu bazoteka na Bapascal. Donc bafungoli fungoli fungo. À partir ya wana nde sikoyo bato baye koyeba ke masanga sese ezali awa. Yango wana mpe Mobutu mpe aye koyeba ke Nganda Sese mpe ezali awa. Wana bane nini wana? Bane wana ekomaki bane 85. 85. 85 nde sikoyo à partir ya wana mboka ye kofungwama, nde tomoni ke kovanda boye ekozala mpenza malamu te. Tokepa bachef coutumier, nde baye kotekela biso etandi oyo. Balobi bosalaka misala bino na kati ya zamba, balongoli babiloko na bango ya bikila ndenge ezalaki. Biso mpe sikoyo totikelaki na mboka ti lelo, toza kovivre kaka kati ya mboka, kaka masanga ezobima jusqu'à lelo. Balobi masanga esilaki te, mais ezali malgré zamba bakotelaki yango mabe, mais sese ezobima kaka, ezocontinue kobima. So totali kuna, tina babwato na libongo kuna, mwana bato bazoya na babwato, bazobima na masanga sese. Histoire yango eza vrai, ti lelo toza kaka koœuvrer kaka na masanga sese, ekosila ata mokolo moko. Voilà, balandi na Fantastique Info TV, ezosala kitoko makasi na kosala badécouverte ya motindo yai, barecherche ya motindo yai. Yo moto outaka Poto, olekaka route nationale numéro 1 mpona kokende Maluku, kokende Ntsele, oyokaka kaka Nganda Sese na matoi na yo, na matoi eke Nganda Sese ezalaka wapi. Nganda Sese yango epesi bato osi na kokotela na aile gauche pour que tokota na kati na place village ezalaka à l'époque. Papa na biso, kotalisa balanda Fantastique Info, bazotuna motuna lisusu, papa na biso, ete toyokaka Nganda Sese, Nganda Sese bisika ezali, ezali bisika oyo Mobutu babengaka yango so 7 yard. Elingi koloba nini 7 yard? Toyokaka à l'époque 7 yard ezalaki pembeni ya Nganda Sese, bango batekela bango so mpe ndenge bekaka mpe kobeta lisolo partir wana. Bon, ntango wana na deuxième république, 7 yard ezalaki premier conseiller ya Mobutu. Mobutu etana mpe azalaki deuxième conseiller. À partir ya mwana oyo ke tuka place mpo ekóma na valeur, nde etana atikaki koto na kati na bandeko na ye. Sikoyo 7 nde azwaki na kota boulevard mpo valeur epesama koto. Nde tina ezoka te 7 yard, 7 yard eutaki mpo professeur etana moto abengisaki mpo te asomba koto. Maintenant, na oyo etali bongo côté ya lelo, tomoni route esalami na direction na bino ya Nganda Sese, oyo ezosala esengo mpe mingi. Tomoni eza baroute moko esalama depuis kala. Parmi baroute oyo tozomona ezoya, baroute secondaire mosusu ezoya nsima, neti ya baplaza, nayebi te soki yango na plaza nini esalamaka liboso na kotala neti Nganda Sese, apparemment nde esalama déjà kala. Talasa balanda Fantastique Info TV, nani azalaki moko Ya ba projet ya kofongolisa nzela oyo ya kitoko makasi tozomona na bilili. Bon, nzela moto afungolaki yango ezalaki professeur Etana, ye nde moto afungolaki nzela wana. Mais à partir ya ba de 2000 combien, 2008, 10, 2008. 2008 nde mama Olive aye kosomba. Ntango professeur akufi na 94, nde ferme wana etikalaki. Mama Olive nde aye kozwa mpo kotonga banini na ye, nde atele biso siko macadam. Donc ndenge ezalaki wana, moto asalaki balabala monene ezalaki Etana. Mais après nde mama Olive, ntango aye komona basombi koto wana po asala hôpital na ye na makambo na ye, bavanisa bato na ye, nde aye kotiela biso macadam. Mais nzela esalaki professeur Etana. Donc c'est-à-dire que partie oyo tozomonaka, tokokaka ete mama Olive, mama Olive atonga bandako, apesa baveni, bakoma baprovince. Ezali partie oyo ezalaki ferme ya professeur Etana. Voilà. Yango ekokufa na ye nde mama Olive asiki korécupérer. Ok. Maintenant, na oyo etali bongo lisusu na quartier bisika bozali, toyoki ete mbilinga ekotaki makasi na ndenge olobi ete chef coutumier batekelaki bino mabele, batekelaki bino deja zamba. Mais toyokaki lisusu ete baparcelle ekomi kotekama, bamipanzi oyo tosili na kozala. Eza bino boza na accès ya koteka yango obe bango toujours bachef coutumier, bango nini bazoteka yango? Baarchive, mikanda tosalaki na bakoko na biso bateke ezali oyo batekaki biso mboka na zamba bike. Moto moko, soki totala na mikanda, okutake moto moko adéranger bango te. Basala mikanda ya leta, tosali mikanda ya leta. Kokufa na bango, ntango bakufi, baremplacer na bango babandi na biso guerre. Bakomi kokota zamba oyo mobimba ozomona wana. Bango bato babebisi yango, batekiteki yango, ekomi babilanga. Totikala mwa ndambo ya bambila ya moke kaka. Bango bato bazoteka zamba. Biso toza na posa toteka eloko moko te, me nde bango bazoteka bazamba. Bakomi kaka komenacer biso na place totiaki ya cimetière. Lelo ekomi so bango bakomi koteka na cimetière oyo esalika mwa bajour mike pamba. Oh, cimetière na bino moko? Oui, bakomi koteka yango, bandako ekomi na kati. Vraiment tozomona balingi balimbisa histoire ya Nganda Sese mobimba. Tozoregretter soki lelo zamba oyo ezalaki monene monene ekomi moke boye. Bandeko na biso yango wana bazongi lisusu koya koteka yango, balobi eza mabele na bango. Mais ntango tozalaki na bakoko na bango na mikanda na biso, ezalaki bapesi biso, motu moko adéranger biso. Tosala mikanda ya leta, tosi tosala mpe mikanda ya leta. Tovandi depuis 72 ti lelo, bato baumeli, bana bakoli, babotami, basisi baclasse, makambo nyonso tozosala kaka na Nganda Sese. Lelo basisi histoire na biso, moye bana biso batanga malamu ezala mpenza te, parce que mosala wana balingi babebisa yango. Mais lokola eza histoire na biso, tozoliteka mwa partie etikali wana, etikala uniquement kaka mpo bana biso bazwa moya kotangela. Tozala mosala mosusu te à part totaki kuna na Équateur, na Sud Ubangi. Toyaki mosala mosusu te à part kaka mambila ya Sese. Vraiment moke na biso toza menacé kaka. Bandeko na biso wana tout temps bakoya komenacer biso kaka basisa histoire ya Nganda Sese. Mais lelo mboka eko monene, eza bato nyonso bakoti, basombi, batongi baimmeuble, asali makambo, activité tout ekoti, bahôpital, makambo ebele. Mais toza kaka na mposa ke mboka na biso ekola, ekoma malamu. Mais bandeko na biso balingi toujours ke basisa histoire ya masanga ya mbila ya Nganda Sese. Voilà, balanda Fantastique Info Télévision, ezosala pasi mpe mawa ya komona, koyoka bahistoire ya boye oyo ezoleka na kati ya mboka na biso. Tozomona, toyoki biso nyonso na matoi na biso lolenge kani tomonaki baévénement esalami na plateau de Bateke na oyo etali bongo baconflit ya Yaka na Teke. Mais kasi ezocontinuer toujours, esili kaka te. Nyonso wana toujours na likolo ya bitekateka nde tokakaki na bandeko oyo wapi baagent causal ya babiloko ezosalama lelo. Eza suite ya babitekateka ya bisombasomba oyo bandeko na biso Bateke bazosala, mais yango bazocontinuer lisusu kaka na kati na cité. Mais natalisa papa na biso, balandi ya Fantastique Info Télévision bazotuna ye te: bozosuka ndenge nini na une partie oyo etikali, oyo bi ete bozoexploiter, bozocontinuer toujours na koexploiter, na kobimisa oyo abengi bongo noix de palme, bavin oyo wapi, masanga mbila oyo wapi bandeko bayebi, batika yango, bakenda mikili ya Poto, babosana yango te? Bozosuka nango ndenge nini mpona kobimisa yango na partie oyo etikali? Suka na biso yake leta aprotéger biso partie etikali, mpo histoire ya Nganda Sese, ya masanga Sese esila te. Donc leta atala biso, atala likambo toza nango. Intervention eutaka epai na ye na intervenir biso na ka nyonso. Tozomona bamenace ezoya oyo kaka mpona mwa place etikali wana. Mais mokolo moko te tokondima te kesa mete na leta. Toza bato ya leta oyo tozali na norme, mais soki leta atie biso maboko te, en tout cas kozala mpasi mpo histoire wana esila lelo. Bana na biso bakozala komona mpasi, tokobimisa bakuluna, tokobimisa bato moko ya mpasi ya kolela, parce que baboti bazangi misala ya kosala. Biso tozali mosala mosusu ya part kaka masanga ya sese. Vraiment, maintenant babisika yango kotala yango malamu, ezali babisika moko ezalaki mai, mais nayebi te eza mai bateki yango ndenge nini. Bateki yango bato baferme mpona kocréer baétang ou bien bateki mpona koconstruire bandako na bango? Bateki ferme, bateki mpe zamba wana mobimba, ekomi kaka bilanga ya bandunda na banini. Ntango apele yaka awa, ezindaka nyonso, nde totikaka mpe libre. Mais soki kaka mai ekauki, okomona susu te, etikaka bato nyonso bazoya kosaka babilanga na biso. Sikoyo balongoli mambila nyonso, kokata ti jusque la bana mike kolongola, mpo yango eza eumelaka te. 5 ans pamba, mambila nyonso etondi, ekotonda zamba. Oh là là. Mais à partir ya kosala eloko bango basali, moyen mambila ebima susu ebele eza te. Bazo dessoucher même baracine wana. Nyonso bazolongola. Vraiment. Nzete moko ezomona te, banzete tout ezalaki tout ya kokata ekenda. Bisika babingoto basalaki accident, banzete ya minene ezalaka awa, banzete tobengisi monoko ya mboka bamasenge, bamilaka, banzete ya minene ya maluku, bamitusa nyonso wana esali esila, bakata yango enikimaka mpona kowela kaka zamba wana esila, parce que balongola mambila nyonso. Vraiment, balanda Fantastique Info Télévision, participe mawa na koyoka bahistoire ya boye, komona ete bakulutu, bakoko na biso oyo babokoli bapapa, mais kasi lelo bakomi na souci na motema, bastress etondi bango na oyo ndeko na biso, baoyo bachef coutumier na biso oyo toyebi bazosala na ngambu oyo ya Ntile. Eza mpasi. Leta na biso, meka kozwa solution. Ezali moko ya masanga oyo wapi toyebi na kati ya mboka na biso, na coutume na biso tosalaka yango. Mais papa, kobeta biso mwa lisolo moke na etali bongo nganda sese, masanga sese. Masanga sese toyokaka eza ya deux sortes. Toyokaka moko babengaka yango ngwila, mosusu babengaka yango masanga mbila. Ndenge mpe kotalisa biso différence wana na maloba na ntina koloba. Ok, toza na sorte ya mbila mibale. Ya mai babengi yango sese, ya mokili nde babengisi yango ntsamba. Oyo tosalaka eza, tosalaka mpe na ntsamba, tosalaka mpe na sese. Mais lelo bato oyo basombi bamapango, bisika mpe tobandaki komata bambila wana nyonso, bakwesikwesi banzete wana nyonso. Moye masanga mbila mpenza emonanaka, ezomona mpenza mwa pasi. Mais totikali kaka na histoire ya masanga ya zamba wana, nde esika tozolelalela. À partir wana, soki basisi mambila wana, ekozala pasi. Mais yango nde babengaka vin de raphia. Yango babengisi yango sese. Oyo biso toza koyoka te, sese, sese eutaka nango na kati ya nganda sese. Esika oyo nde esika ebandeli te. Eza baesika mosusu basalaka yango ndenge wana te, mais epa na biso etikalaka histoire. Masanga wana nde moto esali ke biso tovanda na mboka oyo. Parce que tozomona ete libanda ya andeo ya sese awa, tokomi komona bandeko mosusu bazotambusa na babalabala, bazokomi komélanger yango, bakomi kotia bamiliki, basucre na kati. Ezosala basanté ya baorganisme ya bato mosusu bien te. Ya des fois moto atombe na diarrhée, ya des fois moto azwi bas-ventre, douleur ya bas-ventre. Nayebi te nyonso wana esalaka bino boni ntango boyokaka bamasolo wana? Bon, mpo na biso masanga eutaka na zamba. Namoni obanzi oyoki histoire nango. Soki toye, ekomi awa, bango basombi, babimi nango libanda. Misala basala kuna, biso toyebi yango te. Mais bandeko bayaka awa, oyo bayebi ke wi nganda sese, bayaka mokolo moko te moto abelaka libumu pasi oyo boye te, elekisi ye badiarrhée, eloko te. Mais epa na biso ezala kaka ndenge original, ndenge eutaka na zamba, ebimi mpe moto nyonso ameli. Okozala ata na bwato, ezoya kuna na kati ebale, oye ozwi yango mpe obandi komela yango na bwato, eza kaka même goût. Biso tolinga te ke tobebisa masanga te, po eza histoire na biso oyo tobandeli yango na mboka. Mais bato bakende kosomba kaka, bakende koteka partout, nde bango bakende kobebisa makambo wana. Mais biso, mpo na biso, toza kaka na eloko moko, eloko secret te. Ezalaka ndenge eutaka kaka zamba, obandi komela yango. Yango basanté na biso mpe ezalaka minene minene. Basi na biso bameleka ti te, bameleka sukali te, bameleka masanga wana. Basali kosi bango bawale nde bakoma minene. Masanga wana, bato bazoyawa, bazosomba yango indikima, bakende kosala bakisi ya kobikisa baprostate, bamakambo ebele. Tozomona bato bazoya koluka masanga wana. Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement.